un agent 316 babi qui est en train de battre mon kilesa kouvé ba atinda qui moi nekolo yes on comprend mais tant que yesu pe aïe yesu a sala qui est mon côté a sala qui pena batu pe yesu pe ati kape moutou oyo ye akamba moutango ati kela ki biso tobiso tozui ko tozui ngolu eza papa simon ki ba donc ecclesia ya nzambe ya yesu christu et pa ya motinda minae simon kimba pona ye ba ki ba kufu ba kolamuka basse qui va causer mais ceux qui basent qui baigne bien va relâmer peut-être en déjà et comme peco pour te dire que mon colasou qui est allé courir ce que mon colasou quand on est courir et écoute la vision d'engenin on est à question à passer bande de basse terre ce qu'il faut tout ça n'est pas bon qui ça la www.kongokimbangu.com site na bino oyo bolinga ka mingi oyezo komela bino bipai wapi obozami na banda kuna bino na babiro na bino pe na bandwa obiso to yebite obino bozaleli kwa donc to pesi bino merci mingi boyi malamu na emission obino bolanda mingi les savoirs les émissions oyo ezali ko pesa bino mae oyo to yebite biso na bino donc to zo angoka ka na bisika oyo to kuti angoka Lelo oyo nazane sengo mingi ngayo abino le berger de la presse Jean-Cy Makesa donc nazana pona représenter bino emission kitoko oyo bino bolanda mingi vraiment merci na bino trop donc tozali awa toye kozwa bino ndeko oyo boyebite biso na bino tokoye baeka ka awa ngai pe za surprise na yoka eka ka mingi na basango na yo kaye me lelo oyo naza awa na ye to yo kaye vraiment ndeko to ye bie vraiment mingi te biso na bino me to ye baye katina elongo biso na bino to za na papa amisi ye azali vraiment jeune lokola ngai kwa donc azana ete papa sokinde nini na ye bite donc papa mbuta kombo na ye vraiment oyo ye banitro comme ne papa mbuta donc azana marambo belé oyo ye a vivre vraiment na vie na ye ko banda ko bota mana ye pe lelo oyo donc tokoyo kaye ngana azana ngata na impression mon côté oyo ko yebisa bino OK merci le temps pour moi de saluer toutes les personnes qui nous suivent partout dans le monde na Europe na Amérique en Asie en Océanie pe en Afrique bisika ya lenge belé belé to koma la banda na bino to pesi bino mbote vraiment trop bande ko ya France bande ko ya Belgique na bande ko ya Hollande na mona papa na ngai moko abengaki donc tozo sala kaka patrie wana pona na ba kesho yo tuna kibiso to koka ko répondre yo mais Kalate tozo kutana na representant ndaza sensible ya répondre vraiment masolo wana lelo o nazalina papa misse papa misi bonio malamu papa mbuta ouais papa mbuta donc ala mesana na kombo ya papa misi donc bo comprendre kaka na mesana kombo papa misi parce que azana kombo na emoko d'origine oye abota manango papa mbuta mikolo ebele to monana yote mbwe kaka ndenge Nzambe azo sala yango nozo mona ke moye penza ya kozala zala a penza na mboka na biso Kinshasa ezate me tozo koba kaka kokende kosala kaka mosala ya koluka kaka ndenge yo pozo luka pona papa Simon Kimbangu yasobe tozo koba kokende koluka kaka makambo kaka na kati ya ekolo ya biso Congo. OK merci papa misi lelo oyo tozali na yo awa toza vraiment tokene malembe malembe pamba te ozana makambo ebele oyo ya mutuya ya kopesa bana na nzambe bana ya papa Simon Kimbangu pe biso ba oyo to zalina yo awa to mekampe ko yebana emission le savoir papa misi tango nini oyo yo o bandaki ko mona pe papa Simon Kimbangu donc na ko ki koloba boni soki to bandi koloba makambangu eza mo pasi me pona ko pesa raison ezali ke ya libose sengeli batu bae ba mingi o batala ka bemis ngaite na lukaki ko mona papa Simon Kimbangu mais soki botane mission bosala ki na mama o ko mona ko beta li solete papa moko ayaka wana ya salite wana kutu na ebi kutu ata malobate makambute pona biso toza mapasa to botane mapasa bakufi na tikali na sima mama e ko bota bana 6 na journée moko
si son attend à boti bango ba sali nini ba iko kufa parce que ndenge ba kufa ki papa simo déjà za koloba metan za koloba ayaka ne njoto na ipenza te ya papa ya liputa ya omone za ki mwa pasi mama asosola ki te muta yaka ko pesa bible wana pona bible ezana kati ya ndako muta yaka ko pesa bible wana ezana ki mongo na tango wana soki na 1992 si je me trompe pas ezali papa ayaka ayaka salité bizarre côté ka côté ka bible pour national oh, na kosomba bible ngo ndenge nini ngaza na mbongo te kutu piyajo esalema ki na na 91 soki na zobo sanate bande ko ba piyaki ba yana ngape ba piyaki metang ba piyaki mama simbia simba ndi paso kuna ko simba ngate moi parce que binga na lobby na 1 mois de semaine ko simba ngate moi biyo osala magasin to lesi biso biloka moi bi ngeni ndoko mona ndako ko zika lopang mo bimba ba fote za li soki to sala ta deuxième émission to pe lelo bande ko ba kolanda biloko ziki to tikla ki ne lokote ndesa wana wapi boye na bandaka na province équateur na bandaka wana bisika binu bozalela biso nga na botami na bandaka papa abandai ko apparaître ko bima na bandaka ndesika mama ayaki kozwa mbongo papa na ni fo lo barabiete o papa na biso toye bat papa simo kimbango papa simo kimbango tango ayaki kote ka bi bazole lanzala tena zoliete mama siko tango lobi ah tala kutu bana na bapiye non na lokote mbongo kutu mtapesi ngai sango na sani na sombela bana te loko balia me siko zo singa ngai ça va zela kas mama koti pona pesi mbongo zubi ata bo mutazate atiki bible bible lande yangone ezati lelo mama kena ko bombisa ngo archevêque ya bandaka bikoro donc malheureusement nzambe bolimbi sipona kongo tozaka na archevêque misa tutoza na mosengo par exemple siko na catholique tozana na oya kisangani tozana na kumundala auti ko kufa siko yo ketena me repose en paix yende mutu abombaka ngo soki nga na kokisi 14 na kende tana kokisi 14 na tana tozi bible ngo na 7e mairie bible na soko tie mbongo mbongo siki soko tie loko loko big donc etika loko archive ne to koma kubomba yango ezala ki mbongo oui papa tope mananu wana bible bata mbongo ezika ndenge nini mbongo ngo ezaki ya kindokio ezaki na ba manji po lo mo mbongo nde to lela ngo bo mingi pe batsaka ngo na bible mezika ka tendeni ka ya yo ndezika balobi eko balobi nini za mbongo mo ezeli ko ezali ezaki loko moko sacré donc ko kiko 500 ngo na eloko ya mbindote omoni mbongo te tambola na mbongo meza na makambo ebele sali mara na kati ya mbongo bon nanga ipe na yo makambo wana to yebi yango te soki fungo na Ezekiel 33 na Bible wana okomona na bisika biloko te ezika ezalaka ndeko mana to vandaki nango kutu Bible yango ebungaki biso na ndako eli mwaka mama leli tango toke na kamba papa son eminence kiangani simo kimbango kiangani abisi mama kolela te nazape na base kaseti wana Bible komona na kozonga kato zongi na ndako mama moni Bible donc eloko elekela nga mingi yango wana ndenge to lela kapo ezake loko archive moko bwe. Bon, merci papa Missi ya papa Mbuta ya koyo kayo Bible ezikaki. Bon, yo ozali kimbangiste po mambwana mingi peut-être ozali kimbangiste. Bon, yo ozali kimbangiste to ozali kimbangiste. Ya liboso na botami na famille catholique, na koli na famille catholique, na tangi ba ite lope ba classe na catholique na za mwana ya catholique 100%. Papa aponaka bato ya libanda te bato ya kati te bato ya libanda ta kipaka pe kolote donc soki ekutane pa na ekodo na za kimbangiste te po na pesa kenzo na za catholique mais tango makamba papa simoki mako mako seleman na za ki na botosi mingi pamba te na za ki pe koyamba ba kimbangiste pe to yamba ka bango même ti lelo ba yakana ndako to vanda kana bango ko to za ko vanda na bango na kuma pe ko kende lingomba l'église banyanga na sala ki penda tourner ya Kinshasa tous les paroisses ya kimbangiste. Donc il n'a comme qui peut n'a déjà reconnu mais et comment qui n'attend moko essenga qui font na soit baptisme pour la maman déjà soit baptisme na kimbangiste baptême mais ngai na voya qui parce que natala qui n'a na moi na muke na ko ça le côté ba forcé ngai font na ko la natala ce que za lingomba solo to lingomba solo te de monique na boya ka ko baptisme mais na vandi na ba kimbangiste margi na za ko skende ka église catholique mais na lié na bango kutu na za ba souvenir à malamu na église kimbangiste. Bon, papa Missi, ya moya komona papa Simo Kimbangu, bande ko bazali kolanda yo bazali fomo limba ba malamu. Ya moya komona papa Simo Kimbangu. Nini eela kio? Bon, ngasiko na kuma ko comprendre makambo papa Simo Kimbangu na age ya 9 ans.
tant na komi na age à neuf apo azaki ko atiki bible atiki le mbongo bo fusu ka boleli nzala bonanda ku mbongo ye mena za comprendre te mais tant na iko koma na 9 ans na ngiringiri ndesika koma iko bimezaki ka te po na ngazo bimanda ku nyeso tu batutu ndesiko na tango na ndesiko na iko yeba kete eza na papa simo kimbang ne na luka kipe ko yeba li solo abete babete linga pe li solo na bakimbangi sende na simanga mo na iko tano bite Ezabo pe na koma ki pe koloba na kombo ya papa simo ki mapo nga pe na zako mona batu bazo finga pe bakimbangi ste bando ki bazo ba me ta na iko yeba makambo na iko comprendre que tin ezalingomba solo marge mfoko soto pe mikaka tanizanga kate na kate ya lingomba bon papa miss me kan pe ko yebisa biso tango yo obani ko mona papa simo ki mbangu est-ce que ezati na message oye ayebisa kayo donc na ngong na ba tango na nyo soto bande ko kuta na e po biso mona ete yo mtoza chance wana ko kuta na pe oyo ka e donc otando la biso nyo soto to yeba ayebisa wao ya telo ko mote ya liboso ayebisa ke lo bi ayebisa ka cela veut dire ayaka li susute bon po na pe sa réponse azana ba message belo o aloba ka ti lelo ayaka kana e ayaka me banda to koti kotoyo adresse na biso toninga pe na batu bayi bate sou bazana posa komo na biso a partir na yo ba kozwa biso me banda to koti kotoyo banda na vandi awa alika 5 fois oya komo na miso batu me oya nga moko eza makambo a sekle mo na loba te ngu na mona katang na za komo na detan to mona katika ba message liboso message ya liboso al pesa ki ya le 11 septembre 2001 oyo kibel na den bakobuka immeuble na États-Unis mais basekana yolo bangote to kangote papa elobama na émission ya bazoba mama lobango avait émission bazoba avant ko to salema elobama ki deja na archive ya kuvuba kaso bakenda na bazana ngambo ya mokoto pe bayebi ba émission ezali wana bakomona elobama ki pe to saki pe makasi to kutana ki même na ba autorité ya mboka na biso to expliquer ka bango ba mona ka ngondire loko moko boya fantire mais tango ko salema ba ki ko luka biso eza pe na batu misu ba luka ki biso na sans te ba luka mbo monique moi penda ko tombole loko na ba message wana ezala ki te mais to komaka ti na ambassade ya Corée et pas y ambassadeur ya Corée o atonga école eza na lingualana et mutatangela ka biso pe enveloppe papa simo kimbanga ya koti kambongo ila kisibwe la kisibwe makam susu moya ko lobezate mais yo zoboma makam ndenge nini tuebi ke ba secret spirituel baloba kango vraiment nyo so toute mais tokoki koyeba ta mwanda mo po fungola biso mémoire pamba te ne loko o esengeli to sala yango te eza mabe yango tokozwa epa na bino mele bino bozali kobomela biso moye tozwa yango ezali vraiment te ya komona ke papa mbuta lelo yo toyokaka mpe basango ke non papa mbuta toyebi te so ezalaki maladi soki mpe nini makila ezobima yo okoki koyebisa biso ndenge nini donc pota sans cicatrice kandengo oza boye makila ebima yo na ndenge nini omoni ya makila ezalaki eza maladi te tokokoloba ndenge nini nde nabetelaki yo lisolo na ebandeli soki tozongi bien tokutaki yango te tobotamaki tosengaki yango te na sansi yo botami obandikamba moko na 3 mois balatisi okushe ebima etondisa mpota yango wana ekontinuaka mbe ntango ezobima eza kolakisa nini ke mosusu eza mpasi ya mboka mosusu elakisi bwe soki nzambe asungi tokozwa ba image komona oyo ya suka esalemi na janvier awa ebetaka 2 cantine 3 nini mbe janvier 2016 kaka na ndako oyo ceke mpona nini bongo bino mo bokonstataki te est-ce que eza vraiment spirituellement to eza papa lobi mosusu ezalaki souffrance ya mboka mpo olasaki makila ezotangisama mboka yo ozosacrifie mpona mboka to ndenge nini bon ngai te ngai naza nanaka motu simple oyo bautilize ebondeni makila ekobima yo keno papa lobi ezobima yo mpona sacrifice ya mboka ntango nazalaki mwana moke nazalaki komituna komilela so naokende classe naotala baninga bazoseka ngai mpo wanini kaka ngai apo na nsima papa yake kolobaki ayebi tina aponaki mpe makambo ya makila yango ekosuka te mpe avec suka il faut ke ngai nakufa alobaka bongo mpe na nsima aye koyebisa biso ke tala ezabu mpo makila mosusu ntango ezobima ebimaka na makolo te mosusu ebima na maboko me soki ebimi yo na panzi ekosala wana mosusu 10 mois
et puis marale sous souté mais ce bien on a ma boque bande bima kaka na pese exemple na est bande ko bazo kufa combien maintenant bazo kufa bulu kako yeba banani bazo tangisa makila wana poani bato bazo kufa osi ko ezala kwa symbole bo mona ki passe ambo ke ezali tant ki mabeza kaka na kati ya Congo makambo na makile ko tika te donc ezala kwa réponse yo lobi ke nazo se sacrifier mais so na bibongo ezala kola na mitomboli to pe na mikumisi mais ezan ndenge nzambe aponi donc nzambe aponi papa misi. Donc asala ka symbole moko boye na nzoto na ye pona pasi ya bandeko mingi o bazali ko boma. Donc to wo mona ngondeti na ngomba ya Golgotha kwa. Jésus atangisa ki makila na ye pona biso ba tuto benga malelo bana na Nzambe. Bon, papa misi na souffrance o bana ya mboka ya Congo bazali ko mona pe na Afrique yango papa Smoki Mbangu Nzambe apesi yo pouvoir wana ya symbole moko ebimaka na nzoto bongo eza penza bongo ndenge lobi kasi ezala kate pona passe mususu ona biso ezaka soki bimi na mupanzi ko umela ba mwa ebele ba mposo ebele pe ba sans ebele ebimaka te wana pe ezala ka ba ndeko ba docteur Mikande Zali ba yaka ba sali pe test pona batala soma kilango ndenge ni ba etidia na bopitana na ba poto misu ba zwaka na ba sering misu ba kenda kotala misu pe tozaki soki bimi tozo pa kola meme mutu na passe azobika mais sikoyo oyo bimaka ya mwindu makasi wana nzamba songa pona ozwa ba image bimaka ya mwindu makasi wana nde sala kolela sona bandi kolela na bosa na yo nde ko journaliste na bandi kolela oyo kelanga na mawa dona e bakate yango ne koma so esaye mi bakanga na chambre ba bombi ozuma kolote na maye ti tango kokoma bien opemi donc ndenge sali makele kaka ka bongo limisa nga papa misi pona otuna question mo bo mutuna eza mo mutuna ya komona keno kaka yo na likambo wana est-ce que ezate moi bikila kila moko boya fami to esika moko boye fami na bino bozana moi eloko moko boye ya bokoko esenga ka bongo uswati moi mabe moko boye malédiction pour te éviter malédiction peut-être na fami maloba ke non moi na oyo kobota. Donc arroser la bongo, tu éviter. On me rappelle que l'imba bande ko bazali kolanda. Donc oyé bisa biso, po biso tu éviter mambo la rafre. Na koki ko loba boni. Donc na libota Tito Vandi to Simba ki cité. Oyonga na ebi to Vandi mais na ebi ba descendante ya ba famille na ngaso ba koko to pende ni ba Simba na ebité. Mais oyé ya makila na tango zo ba euti epai ya Nzambe euti epai ya mota mukilite pona soki bongo likambo na likambo ezalaka na suka na yango mbeloko la Nzambe azo continuer kokomisa biso kaka bongo seke aebitina o balobi pe kosila teti na suka pamba te papa simo kimbango moko pa confirmer ki yango abi ke mwana akotika pe bino batu mingi bozoka komona na kati ndaku we papa atiki makulu makile komi kotoka na mie na mabele wana siko tokolobani makila wana pe ezali sumu ya batu basalaki ngai na tuni yonde okoyanola yango na lobiki makile zaka atepe na ebima kaka ngai ebime na ndaku ebima pe na bandaku yango moko par exemple na ngiringiri lupango wana tozaka ofutela ko lupanga bimisa biso kaka boyotango yoki ke papa simu kimbango azo lvana na komiko makuna ya bango bazaipe ko sambela kimbangi sete abengani biso tosani tozipe sika nyata makone sika makile tokaka ti lelonga azo biso so bake na ndaku wana babuka ke flashane fungwa makaka. Merci papa Missi. Biso tolingi bandeko bazali ko confier na Congo Kimbangu balingi vraiment miloko oya ko lobate donc ya ko mona. Donc biso souhaite le bito kende na ngirangi okuna to mona penda makam oyo esalema wana. Est-ce que to ko mona yango peto zo pe ba témoignage ya batu oyo ba vivwa makam wana. Eza penda bongo ndengo lo bibongo nga na ose flamingo kende otuna to pe okita même na yolo parce que bakoto tout au vandi totiki bobo tope bolingo pe bayebi makambu tetika la kolekama apa kaka ndena komina Kinshasa nde efini kama mbe oyangiringi kolonda kona senga kabiso tozonga lisusu trobara tokozonga susu te pona papa avant kufa papa dialunga na kiangana dialungana atika ki maloba monike kolopanga na koma ko senga biso tozonga mbe malheureusement tolongwa ki deja posa kozonga pe susu kuna ezala kite donc soki bokei. Par exemple, adresse à Liboso, il faut na ngiringiri, yami balé na bumbu, yami pono mona ke via ufute, yami sa tina komina Kinshasa, oromona nyo sote zo le kara ndenge za bon. Non, bilemba papa simo imbang, elemba rate. Non, eko zala akaka.
peso continuera à kozala. Papa Mbuta, naba mystère nyo soana. Hein? Oh papa Simo Kimbangu, au vivre en onaye. Mutabongo akoki kozala nani o interpréter ko interpréter ngwe penza malam malam batu balanda yo pambate batu belu batara tembe lokwande ko moko kwa alobi ngai makamba papa Simo Kimbangu na ndima ngote nena linga rapenda be preve donc soki amoni ba preve à l'appui ale yenda ndimi yo yebisa biso toyoki yo lobi papa Simo Kimbangu makamba bela saleliyo ya mystique ponga na okokana nga ngote nga penda sino moni yango bena bandiko pakata mbangu na okokana ngote bo iyo sikoyo ba mama bango mama kuta mesani ko moni mingi metile le soka bima kimaka combien de fois tuni yango yo mokongo nga na imo ngala ikamboni ni yo na ngai atuni bilo ka bongo siko le passe ti amona mwana chaque jour la ngaza ki soki na soki nde classe na tongo net na ibaka na ngiringir na 5 et 10 baninga na ngai call bazali wana ta ba mese ba robete lo li solo le kana mutuka e ya ya UNICEF ou sans chauffeur ezungi me manga na koma ko li boma na zoi bate e bwa kingai me bazo la kisanga ngonde na ba photo ta to kanga ke photo ta makambo sali makita la bwe na bwe na bwe siko mo boti ni na ngwa ko linga ka boti mwana na e po mama ke ndaka ti na nkamba le bisi papa na za la sosi bolongo la gama kamba ngo ya bine bakimba ke sista po bato ngo simo kimba ngo bi mira ke bona bato suite ah asan zambe asa prophète asa ki mutu bwe bandu ba si c'est comme ça to sani ni to ken mama kutu akendaka même ti e pa yanganga na ibite soka bete la bino li solo ana tu ibite me tu ba ngana li savoir ah te to za na poto eba akendaka même ti kuna basengi bango video ya masanga mbila na makasu kopesa bapesi ba baluka bo wana na papa na biso mbala moko nganga kufi na wapi bwe pardon bi mambani salema wapi siko na mbanda kata to zaba na mike pona nga basundoli nga na nga basundoli nga bazo benga nga ya nyoso tu em susu na Asia ina ne batiki nga na komo fanda nge pa ba masere poani ni bazo ki mama kambo zo mazo mama ki lezo tu na em susu eta kindo ki bona basangu bandi ko encadre ko boko la kaka bongo omoni me merci papa Mbuta donc to landio vraiment ndenge pese biso vraiment message yango bato mingi bandi marate vraiment papa Simo Kimbangu soki azali nani mais papa Simo Kimbangu azan bilembo ebele même si bandeko ya Amérique baza ko ya na nkamba o to mona ki papa Simo Kimbangu mondele amoni papa Simo Kimbangu pe azondi ma papa Simo Kimbangu azali nani. Mais yo moto mwindo ozali kaka nzinga nzinga pembeni na ye okoki koyoka ye wana mais ozoboya ye tikete to senga nan elema moko to pema ebongo to ya kozonga su to beta masolo yango.
Ok, merci papa Lévi na élément qui toko oyo la qui si bisoana. Papa Amisi, to lini toye ba vraiment. À part bilembo oyo et se manifester na nzoto na yo, ya ba sacrifice makila wana. Nini lisusu oyo yo ba mystère nini oyo moni pe et pa ya papa Smokimba. Yali boso eloko na banga makasi ezali ndenge bayaka ko bisangate na bana jolo to mona ki yo ba matiso likolo bambani po zokite po na matai ko le katamira ndako yo moko za ko yeba kenu na mati na zoe bate mba ba yebi singa na sima papa Miss kaka bonde to vai na obo te mo bimba ba yebi kende ko yo o mati kende ya ko bamba makaka bolo nga na zokate ni te ya miba ya miba lelo ko ikamusanga eza ya na zalaka kutute Ezaki fa to sa l'émission na ndeko César mbote sikazali me bazoye bisabisu bazoye bisana nda kete ba pondo botika na nda ku yango moko ebele bwe nani ana zoye bisaye muta moni muto muta monzo to kaka deja sango koko na nda ku te bana quartier ba tondi kuna balobi ke ba pondo boti yango moko na nda ku wana na wapi bwe na yulo Donc on a bapondu plein batu bazolia ba stone ba suba loni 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 donc si lelo za ezali bapondu ngo esila bilembo nango ekoiko komona na poto kene biso tozali na bazwa bilembo wana pe bilembo sengeli bifo bokuta na kana batu balia ke bazala kakuna po na zana ba dress na bangonyo soto mais tozongi ana keso moko zako kende mingi batu bazondi mate yo kimbangi seku tozondi mate ba mindele bazo utamsika bazo ya na kamba bazondi mapapasi mo kimbangu oui. Batu bazo ba keso na tembe ifo ba ke Yesu na mboka na ye kolo Yesu tangwa yaki bandi maka ete Yesu asala ki miracle bele po batu mba mona kaka Jésus de Nazareth Yesu abota baki na Bethlehem ba kola ki na Nazareth tangwa ye na Nazareth bandi maki ete ba kamwa ki pota mais au moins na Marie na Joseph uti mais ma baye toza na ngo papa na baona yimtu basaki aba le basimbi kisi Yesu alo baka ndo bakondi mara muta prophète mala mu na mboka na ete o comprendre ndenge peza le lo soki yo zondi ma papa simo kimbangu te mukoleza ko ndi matoze la ka mukola sukati toze la ka mukola suka ndenge yemo ko nzambe ala kibiso ke tokoye ba pe eloko papa simo kimbangu toze la ka wa ebisa biso na ndako abili ngomba ekotika la kaka moko eloko nde pesanga penda na kanga na mutema yango wana yo kango tina ba kimbangiste bwe peut-être yo kango ba kimbangiste oui na yo kapede ba kimbangiste ba solo bango mbe avant ba kimbangiste ayi sa ba kimbangiste pina zaki nanga kondi mango tina bia ezama kamba lokuta point a ningombe tika mosko ningombe ba ningiba lobezani na ndi kimbangiste mango manyo sote sa milande za babe siko papa misi mbuta kombo na misi kote nga mamingi ya kuweza papa simu mama lobi lingombe kotika la moko aibisa kote ke lingombe ngo soki nini obino ndi batu bo vivo mambo ana ya boyebi mambo yo petete ekosale malobi to lobi kuna po baba tamayele batamonimo bamona ngo baba ibisa bino ngo bon biso toza batamonimo te linga ozala kimbangu kioza kimbangiste na ibise loko moko na kozala kimbangu ndenge nini oh comprendre na kozala kimbangu ndenge papa simo kimbangu na mama mwe simo kimbangu tangwa lo vili ngomba cela veut dire akoki otanga kombo ya eglise kimbangiste te o comprendre po na tangu wana tokota siku batu ndenge nini bazo sala po nini mutu mwindu azo comprendre bo moto na ete donc lingombe kotika la moko atangi kombo ya lingomba ngote sepe eglise kimbangiste ana bilinga koza kimbangu ke kimbangiste parce que ezala ba kimbangiste oyo basala kana bodamu me lokola bo basala kama kambo mabe epeki sabiso te beti sabiso mabaku te moni batu suba kanisa kabo ya na lobi kete omekutu yo kotala ezande mutu wana mutasala ki pointo ebike mokola suke ezali koya siko mokola suka ngo ekoya ekokutela biso ndenge nini wana eza keso na pesi bandeko bazotala siko ifo tosala nini tomibongisa mpona lobi na biso ntango nzambe akoya mpona yebaki bakufi bakolamuka basekwi bakosala mbe soki bazalaki bayenge bene bakolamuka mpe ntango yango deja ekomi pembeni batu bayebaka ntina te oyo batu balobaka papa simo kimbangu basu balobaka aza prophète basu balobaka aza nzambe o comprendre basu balobaka bongo mais siko keso oyo ezongelaka nga chaque jour na bajournaliste nga mona tunaka bino
signification ya église kimbangiste et Jésus kabalo ko mabunga photo ba bi église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé Simon Kimbang. Ce qui est spécial, oui, spécial, Simon Kimbang. Donc, Ecclesia, Yanzambe, ya Jésus Christ, et pas la motine d'Aminae, Simon Kimbang. Pour la ligne, il y a bien ami à Jésus Christ. Nathan Wana, ce que je sens, c'est Kimbangiste, il faut passer à la ligne, bah, Kangayo. Il y a un monique, bah, Tala qui va habiter, Tikato Tiakombo à Jésus Christ, pour la. Batika biso to sambela po na tango na mutezaki ko dominer nga za catholique za ba catholique po ba sango na tango na bango bazaki ko nyokola mangomba misuso so fungwama po batuna ikutu papa Simon Kimbang yo za na mbonga ko sala église ta ke so batuna ke mbala baki mbongo na ngeza ka kabandimi oyo o comprendre ya ona minute to ta misale zo sala mana nkamba ninge zo tongama mbongo alubaki yangwana makamonge sani ko kisamite donc ndenge to benga kana to zana il a trois personnes à dire. Nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo soka ko sosoli bango tu oko comprendre eza facile soko te sosola bango ndenge nini yo mutozi chance wana yo ndumuto ko yebisa biso mais ata ba komi pe na biblia ezo komango mingi bazulu bake tangu soto tena Jean 3:16 babi ke tangu nzamba tel mokile za ko beba atinda ki mwana ekolo Yesu o comprendre mais tangu Yesu pe aye Yesu asala ki ye mokote, asala ki pena batu. Pe Yesu pe atika pe mutu, oyo ye akamba. Mutu ango atike la ki biso tubiso tozui ko, tozui ngolu, eza papa Simon Kimbang.
ba misi ya koyoka yo na ya komona mambo belo wa nisalemi papa Smoky Mbangu pona yo epana yo pe yebisa bandeko o bazali kolanda yo mutu asale ba miracle bele bongo epana yo azali nani papa Smoky Mbangu azali envoyé spécial ya nzambe awa donc ndenga yaki wana ayaki na bonzoto ya moto mais molimo esalaki na kat na nzoto papa Smoky Mbangu ezaki bonzambe na ngwana bakimbangiste babengaka azali nzambe parce que nzambe akokija kimbangiste kaka to na yope bakimbangiste parce que ngaza kimbangiste te mena minute o na zo former yebake na koli siko na comprendre makambu na zo longwa na lingumba ya catholique pe na kolobango clair na miso ya mutu nyoso to po nga na za na etide o nga na ekola ke ba catholique mais na za kolinga te ke kolongwa 5 na za mona mukena na kote sika moko bwete mais na ngai ke na silisa na na eba on comprend bakimbangiste ba ekoloba bongo po anini bango bazana lisosoli na bango biso pe tozaki na lisosoli na biso maintenant papa Smoky Mbangu ayebandi ko paraître pe alobi ke likambo ya loba to bomba ngo to lobango kaka tinga na kokokisa 30 ans de monique to bomba yango ezala kaka pe bato bakoyeba soki azali na esenge to ibaka akende tango tika deja mukuse donc to mibongisa o eza ya koyeba ezana to mibongisa pona Romona ke soko ke kotuna ba to ebele na landa biso ba koyebisa makambo ya Trinité Dieu de Père Dieu de Fils Dieu de Saint Esprit oyo kango kuna mais pona ngai na ebi ete papa Smoky Mbangu azali mokitani donc ki mokitani lakini na lingala mutu oyo nzambe atindi awa même kolo yo supe nzambe atindi si ana même Jésus Christ mais bato ya bengi nzambe bon ndenge makambo oyo ye asali ezape bongo aza nzambe Jésus Christ aza nzambe pour la macambo ya sali pour le baki ABC Philippe que Philippe a tourné kéké notre nous le père là qui s'habille sur tata puis que ça souka abanda kanazana bino bomoi barate mota moninga amoni tata on comprend ndenge mokope papa Smoky Mbangu alubaka yango tantu abana mike mota moninga déjà na kati ekolo Congo amoni na ninza mais sengeto ebete Congo ndeko zalia ekolo aliboso ekole kana lisambi si pe ekolo aliboso ekobonga ekoza pe Congo amoni. Ok, merci papa Missi. Tu comme déjà na suka ya mission na biso. Mon message moko okoki koyebisa bandeko oyo ba bandimaka vraiment papa Smoky Mbangu te pe bazali vraiment na bososo mingi te ya biso bato mwindo message nini yoko pesa bango. Et ça la ngai parce que mona ke na vanda kana mboka moko na Brazza kuna na pointe noire. Na kotaka na mona papa mo babenga biso ya mbaka biso tokende kosunga ko salisa e papa ona nanda kwa te photo ya chinois moko boy chinois ande mo kolegris bafuka melaka e neto mona babuda kuna bafuka melaka ba biso pe batu mundi tozoi babososo na biso te amoni ke kongo ezo kende musika ba soki chinois même ata Jésus soki ngapi na lobi lelo kina boya na ngai par exemple kolo Yesu na ba ah ya botama kina na zemi na e kotaki na Galilée ya botama kina Bethlehem abota na Bethlehem akona Nazareth asali miracle ne kuna suki akota ki na Egypte ka na Afrika na Egypte pona kima kina ni Herod on comprend ba kima kinda zonga ki kuna bon so ah yeso ngo pa nika ya ba Juif kuna ba Yuda avant da kuna on comprend mais biso to zondi mama kambwa ndenge moko pe batu ba kokolo ba ah papa Smoky Mbangu atambula nika akota nika prison 30 ans na ni na Lubumbashi asala ki ne bu mais za ba miracle papa Smoky Mbangu asala o kutu batu misu ba yebakate papa Smoky Mbangu atambula même tina ba mikili ya poto ko sala ba miracle mais papa Smoky Mbangu alata kaka njoto kaka ya imota alata ba njoto bele mais soka bimina Smoky Mbangu ali puta seka ye kotika message mais akoki pe kolata pe elongi nayo mais soka donc soka linga sali kam na ye alati njoto mosusu soki alinga tika message ne alati njoto ya Smoky Mbangu oyo neti onga na mona alata njoto moka kaya mundele français penza soka mindele mezaki papa bimaka oye muto mwinda alata su nena ba mindele ndene liswane yeba na to kamwa kabiso nyo setu ba pak sa soka biminde na liputa se kaza na posa kotika message message de mingi za akapo na kongote yango na zolo balika muka ba kimbangiste pwani tamba kimbangiste bozo tiaka kombwa lo poso mwindu bat ba mwuna mba mo kweze egbizi ya ras ras loka bat bazo lande la lo poso non papa Smoky Mbangu ayela ki mokin mobimba eza la moto mwindu eza la mondele eza la ras nyo sotu yango wana papa Smoky Mbangu ayaki mokin mbe abima ki na kongo denge pe kaka Jésus Christ ayaki abimaki wapi na Bethlehem. Mais talaka lisolo ya Jésus passe au Jésus amonaki. Na passe pe papa Smoky Mbangu apona to kokanisite. Papa Smoky Mbangu akotsa ke na tonwe sid. Wana boye bi bokenda ka lutendele. O comprendre. Et ça batebe baso ganga ba prophète, ba ganga ba pasteur, ba ganga ba sala nzambe. Baso tunda mana mituka, baso lia ba lala banda kwa kitoko, mais
passe pour passe moki manga mona ki kotambula matambo makolo ko katsa ba braza ba chaîne ko kanga na ebite soki prophète ni nango na minute ba ko ebise ke bacho kasina tonna si ditondima mo bazola taka ko mba papa moki mbangu bazoli akana sima ko mba papa moki mbangu eza bien te donc ndenge zaliwa na biso pe ba oto ndimi papa moki mbangu to tika ko lobaka te ke o ayela ki bato mwindo fa ngolo bato mwindo wana mbala moko pe ba mindele bato bazani ba loba ke ate seka sana bango kaka bato mwindo mais soki to kokanisiye na mokili mobimba ndio mona ke ate ah bato pe bakomi ko sambela avant tout ça me mboka na imoko sa nini endima e betan mutu mwindo zo ndima te po ayeki na mboka na ngana ko ebisa o soko ke na Israel kuna marge bandi ba misusu baza kuna bandi maka Jésus te même atamu tu moko aokali sur la place mokimbangu mengana ko ebiso na Congo koko koto ko benga mwana moko bona quartier tuneli sur la place mokimbangu ayebite mais soko tuneli solo to ya oye ebana minga Diego Kao akoye bambala moko pe bazulu banini ke qui a fait découvrir la bouchée du fleuve Congo ba pe so réponse nini Diego Kao est-ce que ça est solo ngana ndi marateur et ça est solo na zotina ba classe to tanga ngana ndi marateur na vite bande ko kuna so ba contredire ngana nini so pe ba ondi mangope pour nini moni Diego Kao ba portugais tanga yaki na 1482 ba Diego Kao découvre donc so ba bike mundela libosa mona ki la bouchée du fleuve Congo na kondi mapona avant Diego Kao azala bankoko na biso bazala ba monaka yango monaka siko mona akoko benga pe mwa lambushere la kisinini akoye bate moni eza epsika ma yebale esangani na ma ya ose tant muta comprendre ah eza bongo mais soko ebisi pe mesekete eza ki je kokata eza ki bankoko na biso to monaki akotyo pointe o moni donc ito sala makasi na langue na biso lingala e yebana lokota na biso ki kongo yebana swahili tuluba yebana ma biso tozo mwa mususu azama yele mba yebolo bane français ta yebolo banglete mwa a répondre apese yanona mutuna na ezate soka zulu balingala za zoba ngala mona mama mususu na kartia zo bisa mwana e kulo bagalingala temba la suka juna ko mona lo lingala ko mona na kosala ebi ke natali na bandiko kama na bi ah donc le côté mboka no ebi wa mindele pona ba ko ma colonisé biso soko tali discours galopol b abaki ni abozo kende na ro m Congo pona Congo na biso za ko ko mama na ka stone za ka Congo te bo ba ki bazana banzambe na bango e bo ba ki bokuta bango bazana nzambe na bango pe ba bokuta bango basa ya nzamba mpungu donc nzamba bonkoko bo bo sani sa bango nzambe me bo la ki sa bango photo ya nani ya Jésus soko tali biso ba photo na biso ba Jésus soto sika ta ba témoin de Jéhovah to ya ba catholique to mona ke Jésus nani mundele satan na me type wana oyo ba lo ba soki Jésus wana a déclaré ki ya lobi nai vraiment bozo tanga na place ya Jésus o ya mona ki donc tu ebité alobi donc bota nga soute ce monsieur Robert Walter monsieur Robert Walter donc a commis déjà moi vieux quoi c'est la film à Titanic oh film à Jésus il y en a qui se botera ba photo na e bonabo il est pasteur il tira ba photo wana lumwela wana za Jésus te uzo no malédiction pamba yango miracle biezo sel matin Biblia tu peke sabiso totika ko sambela bike ko netinga na ko biso ngai moko biso moko na ndako ato zana ba chapelé kombe na banini kombe na ko biso ke na minute yo nazara ngol sosete na na iko ko na iko kompona c'est que bino catholique bo bebi sa mama bele ya makila papa tozo e baté donc tozo ke nganga na sala litanie ya Sainte Marie na fuka ma plus de 2 heures du temps o mangengenge na mata o ko kende wapi na kenda o ko fuka meleke kwa mama Marie na ebi tout le losambo ya catholique donc yo moni wapi to bandaka ko senga Marie le sako tondi gasa moko na oko bandelango 150 o comprend to kande ko senga nzambe eza mukuse lo bali kambo ezo bimana kata motema na eza teke ndeko lo ba konduka bashika baba ba pala langwana eza non na mikego oyo wana oyo mona wana donc lelo oyo buki yango na katoliki o banda osambela yango lisute ososoli na sosoli deja pe na sana posa nzambe nini oyo Roland ngai siko na sana ningomba te na sokota mbe lokola na zali kota la lingomba solo pe na monique eglise ki bank sa lingomba solo na okende na kuta na zwa baptisme na ibisa ke atake mabunga e kozala kuna na kuta po partout sika to okende mema tana basala nzambe probleme ezanga kate me bi tsa biso li bakute to kende kaka po na biso ba to zali banda ndenge papa simo ki banga lobaki nde to kosala ete batu ba kozonga na kate to ngame to kosala ngondenge nini so to tambula na kotosa nzambe. Ok, merci. Tu as commis déjà na souka ya émission na biso. Papa Miss, merci. Na message oyo opesi. Merci ndenge olongoli matambe na yo kuna yo kota la biso. Merci kuzende ya makasi biso ndenge ngande mutifali na pesa wana ebite. Nzamba sana o musala na we kende liboso. Parce que bino presse de botombola ka mutu pe bokitisa mutu. Yango na tozaka na limemia pe kotosa bino. Makasi.
Ok, merci vraiment Mbalasima Toroya kaka pamba te témoignage ya papa Mbuta eza vraiment ebele pe eza vraiment makasi vraiment donc mystère o vraiment to atayo zana okokoka ko comprendre ngo vraiment te ce qu'on appelle sa mbote vraiment na merci na batu oyo balandi biso donc ko banda e bandele miso kino na suka awa merci na bino et muta simba e kamera na sima kuna levi kawita na ndeko assistant na ye Wilbin Katende kwa wangaye wabino papa Jean-Cy Makesa wazalaki ko présenter bino émission le savoir bozala ka nzinga nzinga ya chaîne bino moko Kongo Kimbangu TV to sepel sabino pe toko kutana lisusu na bae o baebi makambo ngo vraiment na mozindo po to solango vraiment ensemble na bino na pesi mbote na ngai na papa Robert na Mbujimai pe na non ki vukuna pesi bino mbote bele bande kwa Burundi bande kwa Angola merci na bino mingi na na ba soutien na bino o bozali ko sala donc yako yako za déjà pembe na biso za déjà soutien quoi donc bo soutenir biso vraiment donc to za la pembe to yeba monene vraiment ya likambo ngo donc lokola biso na bino to ebite to yeba kaka. Merci Nabino, Botika Fuma Malamu, Bande Konyo Sotu.